Donc sur le plan artistique, babilo ya mike mike wana ekontaka mpenza. Ferre faut aluka moyen à revoir yango, soit aluka mpenza directeur ya directeur artistique akoaider na makambo ebele. Bato baza na ye, oui, mais baza mpenza, baza peut-être bayebi koloba, bayebi kopesa baidée, mais côté musique, sur le son, plan, le plan professionnel, aluka motu moko aaidaka ye, ekozala bien, parce que Ferre Gola aza artiste ya mokie te, tadi aza artiste ya monene. Ka bagaulois nde baza incompris, bamona so moto aoloba aza peut-être kocritiquer Ferre, alingi Ferre te te. Non. Tolingi Ferre amata. Sponsor atalaka intérêt na ye. Revenu. Ferre aza artiste ya mokie te, aza lipa na nguba te oyo lokwa babina file te. Ferre aza mpenza, Ferre aza na baniveau ya baFally. Sikoyo ntango sponsor aotala événement monene, Ferre abeta Stade des Martyrs, intérêt eza visibilité na nga, natya libaya te. Allô les amis, coucou, vous allez bien? C'est Sua Stone et je vous demande de vous abonner massivement, s'il vous plaît, sur Top Media TV officiel. Boya wana bobeta topa tadingalapa esika biso toyaka na biso ozwa mayele, esika toyoyi ba question. Kuna eza rendez-vous ya ba star, ya ba célèbre, ya bato toluka toyebana, toyaka awa. Boya ebele ebele ebele, mambo kitoko ebele. Abonnez-vous, s'il vous plaît, la famille. So bosabona, bokotisa ata 1 franc. Ngana ozwa ata 0 centime. C'est Sua Stone, la carte qui gagne. Vous êtes sur Top Media TV. Voilà, mesdames et messieurs, bandeko balandi ya Saratola Télévision, bandeko balandi ya Top Media Télévision, soyez le bienvenu. Moi, c'est votre frère Tadingala Pamusala et Benginga lisusu nakanisi na attaque na nga wana bouti kolanda oyo ezali bongo ba extrait ya mike mike par rapport ya concert oyo euti kobetama le 24 juin awa na République démocratique du Congo. Ezalaki bongo concert ya frère na biso Ferre Gola le Padre pour les intimes, Papa Hervé. En tout cas, moi personnellement, je vous souhaite félicitations pour le Stade de Martyr na yo. Nzambe a continué, c'est le Congo qui gagne, c'est la musique congolaise nde ezokende liboso. Tokoluka moyen tosala analyse avec Mama Saratola sur cette production oyo esalemaki mokolo ya mposo. Mais makambo elobami ebele ebele ebele. On a dit qu'il y a des ratés, il y a des kitamata, il y a des choses. Alors vous savez, biso tolingaka kosala baanalyse et nous accompagnons bandeko na biso na mosala ya malamu oyo basalaka. Voilà pourquoi le Gaulois nyonso, cette émission vous concerne. En tout cas, bureau nyonso ya papa na biso Ferre Gola, bozwa bakiti nanu bofanda, parce que toluka tosala analyse oyo ensemble na bino, une façon d'accompagner papa oyo na ndenge esengeli, parce que c'est la culture congolaise nde ezalaki au rendez-vous mokolo ya samedi. Voilà, mpona koluka kozwa nano Mama Sara, na kosenga na bandeko nyonso oyo bagaulois bakozwa libaku ya kolanda biso, ou bien bamélomane nyonso ya bonne musique ya Congo, que votre sœur Bellevie Kandi, déjà après la réussite totale ya film na ye Ma belle-mère, azo proposer bino lisusu film na kombo ya, comment dirais-je, le psaume. En tout cas, le psaume 68 7. Allez bokende kotanga nano passage biblique wana avant film wana eya, pour bien comprendre le message oyo donc eza na kati. Allez aussi vous abonner massivement na Bellevue Télévision et vous ne serez pas déçus. Maman Dinana, comme d'habitude, azali kaka na mboka ya bapaya, azoko continuer na batournage na ye, mais film na bino déjà na kombo ya Opusa eza déjà disponible. Nakanisi peut-être aujourd'hui, après cette émission ou avant cette émission ekota, premier épisode ekokota déjà na DD Télévision, mais ensemble avec Josué Miezi na kosenga tokotia bande annonce wana, une façon ya koannoncer déjà couleur ya film wana ndenge ekozala. Mais avant de commencer cette émission, je dirais un grand merci à notre oncle Dago Vicente, Dago Vicente, depuis quelque part wana obonga na maman na biso Elve, Mama Elve. En tout cas, Nzambe azala na Mama Elve. Donc babi dédicace de la part de votre frère Josué Miezi, réalisateur frère. En tout cas, Dago Vicente et Maman Elve, Nzambe azala na bino. Un grand merci aussi à Maman Bijou Ketani, maman wa 90%. En tout cas, Nzambe azala na bino, Nzambe a protégé bino na papa Jean Pascal Leka avec toute la famille. Un grand merci na maman Zozo, papa Noé. Un grand merci na maman Deborah Lubanda qui va mère à Calgary. Un grand merci aussi na maman na biso Émilie Seti qui a perdu sa maman. En tout cas, maman Nzambe azala na bino, ba sincère condoléances. Un grand merci na Bertin Kondembongo propre, l'infirmier clinicien depuis Montréal, na Canada. Le maire fan, je vous salue. Bisika donc ezwami bino, Nzambe abatela bino. Et je souhaite soki toloba langage moko, tokenda na nzela machine, tozwa extrait, puis on se retrouve tout justement après tozwa mama Sarah. Merci. Ouais, moi je pars, je pars. Papa, bapesi bureau te, papa. Nazwi mobali aza responsable, papa. Bazobange mpe baopesa ye respect. Mwasi ye wana, omoni mwasi akotambola na ye, papa. Zengi nyama okati na otinga mo mpo na bike opesa nga iPhone soki 14 Pro Max e nasopela ometeloni nango kizengi. Na kanda te, nga nasengi na ngai yo mpe kobala ngo ya kanda te. Zwa combo na miza simi na ngai, na miza simi na ngai, zwa combo na yo. Ata likambo eye na moi, ye na butu, nga nde mobali na yo. Okosanga, otrompe nga, mwasi na nga. Etalika yo moko. Papa tiele, omona mboko wazo ezala mbasu mpe ezalaka eya mosika te na manga na coin awa bisa 500 na mati. Tala ozonga boye, moto akufi. Oya ye tate mama, oya ye. Yekutekisa mwana Nzambe ayude maukangama. Mama na yo na motema mabe, yo obile nani? Voilà, de retour sur ce plateau, là vous avez compris que c'est l'extrait ya film na bino Opusa, une production ya DD Télévision na ngambu ya maman Dinana. En tout cas, Nzambe azala na bino, Nzambe abomba ba maman bazoko travailler nuit et jour. Ba bon séjour maman na Belgique bisika donc zwami yo avec toute ta grande famille. Nous là, nous continuons avec notre travail. Une façon de vous informer, mon réalisateur, je suis Mieze World. Donc, c'est-à-dire, ce qui est le langage, mon retour qui est déjà toujours maman Sarah, tout le moyen tout ça la analyse oyo ensemble, il y a musique, il y a mboka na biso par rapport à ba papa oyo bazoko tombola drapeau ya Congo. Voilà, je suis Miezi, maman Sarah déjà za na biso. Maman Sarah, bonjour. Bonjour papa Tadi, bonjour na bandeko nyonso baolanda biso de partout. Tata po FAP4, clin d'œil spécial à toi, ma grande sœur chérie. Ah oui. Donc, voilà. Tata po FAP4 bokulaka. Jenny Beta pe na moni Jenny Beta ndi ta kotite. L'honorable. Maman na barange. Maman donc, na barange. Banzamba barange azalaka na barange. Mais nga oyebisaka na kato te. Na komolota ndeti na ozwa voiture mo mikolo oyo. Po ba prophétie mingi ezoyela nga trop kaka na mutu na nga kaka voiture mo dans quelques jours wa peut-être pe Sarah na moko kaka ya ba plot na parking opesi kaka moko te. Et ça peut bien po bazokela ma wa tadi ba enlèvement ekomi ebele, tadi ba enlèvement te, mais ba lunette wana ematini mama. Donc na ba moko oyo siko Sarah yebisanga na ndenge nde efandaka wana na parking osalaka nango nini? Okopesaka frère no moko na wana otambola nango po na komobanga ba enlèvement Sarah. Je suis à manette ekiti. Voilà. Jenny Beta donc industriel. Yo sepela sepela to na bando loba a zwa pe na courage ya kofilmer makambo na kobimisa awa otie pe na statut. Otie boye, zala na courage wana. Je suis zala na courage. Zala na courage ya Yo zala pe na téléphone Na te makambo téléphone. tout oloba awa, Ah, ofilmer pe ofilmer otie pe pe na na statut. statut na yo. Merci beaucoup. Il faut supporter. Maman Nathalie Nana Mosibu, président bébé, en tout cas, Nzambe azala na bino. Maman Sarah, semaine leki malamu, semaine ezaki vraiment. Te, obeti ba meilleur fan 12. Nini osuka na président bébé na maman Nathalie. Papa Eddie M coach wapi? Hein? Na beti bango 12. Fatou Lukanti otie wapi? Solo ya bambemba. Mama Makiala Kumba, Madeleine Aketo otie wapi? Sarah, oh, linga. O créer Pamela Kabeya otie wapi? Mama Edwige Kalala, mama Solo Poto, Solo Poto otie wapi? Hein? Ba Rose Bonga basela kikela, mon fils le banquier des Erkan otie wapi? Na Sarah Abwele. Otie Debo Bishop wapi? Otie Dalia Onyema wapi? Amelia Mweba la privado ya Orlando Domingos na Japon otie contre mire. Ozwi su mama Gina Amatu motema papa Aaron Amatu le prince de Dubai. Obwaki ye na mire oke na Dubai nde. 12 oyo babeti 12 oyo babeti Wera epa Ferre yango yo ngo betela yango nga. Ah, sola ti. Le meilleur fan ndolimbise. Nzolimbise. Ouais, Nzolele. Naza ka moto. Monoko mpe ebeta libaku. Je vous aime tellement le meilleur fan. Je n'ai jamais connu de fan doux, doué lokola bino. Si, si. Que le bon Dieu vous bénisse. Week-end eleki malamu mama Saratola. Kitoko. Kitoko. La musique congolaise était au rendez-vous le samedi, Sarah. Ah, mais ça, eza question. Obi. La musique congolaise était au rendez-vous. Le ouais, ils avaient un rendez-vous parce qu'ils respectaient le rendez-vous promis. Ouais. Le 24, tozalaki wana na stade des Martyrs. Donc respecter rendez-vous. Voilà. Sarah, toujours ça la analyse, il y a stade des Martyrs, il y a Ferre Gola. Oui. Tout ça la stade de Martyrs et puis comparaison parce que il faut tout le tout ça la analyse na comparaison, il y a stade ya Fally na ya Ferre Gola. Okay. To bandi na na analyse na yo par rapport il y a sur le plan artistique na ngambo ya Ferre Gola pour na samedi yo monyango ndeni mama Sarah. Sur le plan artistique, on voit les instruments. La sonorisation aussi. La sonorisation, la voix, tout. Position scénique, tout ce qui concerne, hein, l'artiste. Donc, déjà, premièrement, et là, liboso na constaté, podium ezalaki au pointé et Ferre n'a pas été professionnel parce que azalaki entouré de personnes, azalaki entouré na ba maître. Akokai tout simplement koyebisa bango ke bosignaler kuna ke podium elingi ekoya bakitisa bato. Oyo nga nayebi ba podium nyonso ba musiciens parce que tozala entouré na ba musiciens, ezala na kaka na bato bamataka. Bamatisaka kaka bato. Or bato orchestre, eza na bato mosusu bazala likolo ya podium. Mais nayebi te ta mosusu mpe ekomelaka bato wana, mais basala yango professionnellement. Maintenant, nayoka te musicien mpena asimbi micro aloba alerte rouge, alerte rouge, bokitisa bato na podium, podium elingi ekweya. Nayebi te soki ezalaka. Donc c'est que podium ezalaki nanu pointé et de deux, la sonorisation n'était pas bon. Donc so ozwi même sonorisation ya héritier na ya Ferre, omonaki ya héritier eleki. Sonorisation ezalaki au pointé et puis Ferre apparemment aza na micro fixe te. Ba micro pe ezalaki au pointé. Ezalaki vraiment ko Ouais, même là, moi-même, j'étais sur place, hein, micro, son ezalaki éclaté, ça tout à causait fait, des ayembaka choses, bien. ouais, ça causait des choses, oui. Donc, en tout cas, sur le plan professionnel, ba organisation esalami kitoko te. Ba matos wana nayebi te, parce que na oyo loba te Ferre ayembi mabe pour Ferre ayemba bien. Donc, ba matos wana efutise Ferre mpenza kote koyemba, afute nango, et puis ba voix ezalaka kobima mpenza bien te. Donc, eza matos. Eza matos, peut-être, tokosela ata matos. Ya matos, donc, so ozwi concert stade ya héritier, ozwi mpe ya Ferre, omonaki héritier ayembaki. Héritier ayembaki son, toyokaki ye mpenza bien. Motu moko akomeli nga na commentaire oyo héritier toyoki mpo stade eyaki vide. Non, le son, ce n'est pas le stade ezala vide ou etonda. Son soki ya mabe ata stade etondi, boyokaka Les son eza mabe. instruments ezala toujours adapté par rapport ya millier. Ya millier, C'est donc ça. voilà. Donc son mpenza balance à son ezalaki bien te. Et puis sur le plan scénique, faire à respecter te. À respecter même bah, côté de ma scénique te. Donc à respecter te. En fait, nga na comprendre le côté wana parce que il s'attendait pas aussi à ça. Mais kouta na se komata na podium ba ndutu na batu. Toyokanaki tokobeta. Non, yo artiste oyaki deya na programme na yo. Oye pa obandi nzembo mbala moko et puis voilà. Donc sur le plan professionnel artistique, vraiment namoniki professionnalisme te. Et puis entre artiste, oza deya na bamaître na ebele, kitia bamaître mosusu bazala na se mpo baempêche bato bamataka podium. Mais artiste akoti, bamaître ata babuba yango baka na basuccès full. Artiste na podium ti liboso, place oke kota banani baye ebele, bon, encerclé. Donc même na image, so ezalaki ke image wana mindele bato baofilme, baki oteka yango, eza kitoko te. So eza photo, omoni teke artiste obimaka na bato, azala ye moko te, mpo bafoto mosusu bakangaka bongo. Donc sur le plan artistique, moi ba Bambilinga mbilinga ezali, ezalaki. Ferre faut aluka directeur artistique ezala bien, asunga ye, parce que Ferre aza chanteur, mais aza musicien te. Fally siko aza musicien, ayebi ke micro na ngai eza au point te, ayebi ke eloko boye ezozanga, aoyeba ke awa guitare esala boye. Mais Ferre ayembaka, Ferre aza chanteur. Donc côté wana na baluka moyen ya kobongisa. Très bien. Mesdames et messieurs, c'est comme ça que nous faisons les analyses. Ce sont des analyses où et construire et opesa lisusu bato. Pour ça, ya kolanda et puis ya comprendre qu'est-ce qui n'a pas marché. Parce que moi-même, j'étais là, c'est un peu ça. En tout cas, ce sont des choses que nous parlons. S'il vous plaît, est-ce que Eh, kimanga, eh, kimanga. Ok, vas-y. Omoni ntango baloba sur le plan artistique, tomona podium mobimba, décoration et nyonso, tout, lumière, nyonso, nyonso, donc, oui. Ça fait partie des deux. Accoutrement ya bamaître wana yaki salité, trop sale. Artiste azobeta Stade de Martyr, eza na Congo, mais eza événement international oyo baotala artiste, baotala grandeur na ye. Atondisaka Stade de Martyr, eh, batali podium ezalaka ndenge nini, décoration ya badanseuse et tout, balati trop sale. Même na badanseuse wana, bilamba nini balataki wana? Vraiment, côté au vert citron, orange, pourquoi pas faire ka le vert citron tout bango nyonso? Pourquoi pas faire ka le noir? Pourquoi faire les blancs? Bamaître côté oyo alati jaquette soki ya Gucci ya mbata ye, oyo kuna alati soki vert ye. Donc ça ekole te. Fallait balata ata nde ezalaka ke Ferre Gola te, ata costume te, ataka balacoste moko bakoma Ferre Gola, Ferre Gola, bango nyonso tout. Sécurité, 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 Ferre Gola, sécurité, Ferre Gola. Ça allait être au moins enge décoré mpe, parce que batamboli na Ferre na sorti ya Ferre, batamboli na ye liboso, esali kitoko te. Donc sur le plan artistique, babilo ya mike mike wana ekontaka mpenza. Ferre faut aluka moyen à revoir yango, soit aluka mpenza directeur ya directeur artistique, akoede na makambo ebele. Bato baza na ye, oui, mais baza mpenza, baza peut-être bayebi koloba, bayebi kopesa baidée, mais côté musique, sur le son, plan, le plan professionnel, aluka motu moko ayedaka ye, eozala bien. Parce que Ferre Gola aza artiste ya mokie te, tadi aza artiste ya monene. Ka bagaulois nde baza incompris, bamona so moto aoloba aza peut-être kocritiquer Ferre, alingi Ferre te te. Non. Tolingi Ferre amata. Nakopesa exemple ka ya video Ferre asaleli bagaulois mpona koremercier bagaulois te, en général bato nyonso tu. Video wana eza professionnel. Jamais, même moi personnellement, quand je suis cette vidéo, j'étais fâché. Video filtre ebele ekomisi Ferre elongi rouge. Batia kotala filtre ebele, batie moni video wana eza na filtre ya kosakana te. Puis en dehors de ça, il y a des imperfections. So nazongi na baémission ya Fally kala asalaka na Poto, alobaka bamusicien mosusu ti lelo baza nano na baproblème ya baimperfection ya bafoto. Ana raison. Tozongi yango su lelo, tala bakiti wana etelemi na nsima Ferre. Video wana eza mpo ecircule monde entier ou pas? Et puis ekoti na page officielle na ye Instagram, oyo modeni ya video. Nga moko Sara lelo, nga moko Sara lelo, tadi nakoma mpo nakanga foto, bokanga nga awa te, omona ata 15 photo naoboya boya kaka te, bimi kitoko te. Tolongola oyo, tolongola oyo. Pourquoi? Parce que toyebi ke tokomi mwa bato na miso ya bato. Ntango ozotia eloko, yebaka critique mpe ekoya, eza ata na mwa sens, ate ozala parfaite à 100 te. Est ce que Ferre pena na niveau ya Ferre akosimba telefone ye moko bo asala video po? Et puis vidéo ya photo wana na telefone nini? Et puis azosala yango na Snap, s'il vous plaît. Boye, et puis loboko emonanake ye moko moto asimbi, moto afilme azalaki te. Un Ferre ndenge outi ekolamuka wana, okobenga Tracy Eleza ata filme yo, osala video ya bien. Ah, ya suka, répertoire en tout cas zéro. Répertoire mpenza esimbi nango te. Parce que soki toloba banzembo ya Ferre oyo esalaka succès to oyo esala succès, eza baancien succès na ye, baalbum ya basoke, badikidiki, batukambwa, basiki koko, aza na bagénérique ebele oyo efalaki ebeta. Aza vraiment na répertoire, akobeta de tongo ti tongo. Ebeti te. Donc voilà un peu. Donc ngai, mpo na ngai, Ferre faut aluka kaka directeur artistique akoaider na makambo ebele. Tadi oyebi biso neti ngai natangi na ngai musique te, mais toyebaka musique, nazalaka mpe na mobali oyo ayebi makambo ya musique. Omoni Ferre ndenge asimbaka micro, na Fally nde asimbaka micro, na Héritier nde asimbaka micro, na bamusicien mosusu eya différent. Ferre aétouffaka micro, ozo comprendre? Na façon na ye ya osimba micro ezalaka mpe ya kitoko te. Siko babiloko wana misi ako oyebisa te, mpo Ferre atalisa ye, abanda musique liboso na ye, asala succès liboso na ye. Mutu faut ayebisa, faut directeur artistique ayebisa ke asempoza na makambo ezali malamu. Micro, kosimba yango su na mutu, kokanga yango boye te, simba micro bien. Babiloko wana tout ça compte. Donc sinon, c'est notre artiste, asala fierté à Congo, aza grand chanteur, voilà. Voilà, Sarah, et puis sur le plan organisation nanu, il y a événement wana ya monene de lekanaki samedi. Est-ce que c'est une réussite ou bien bah, rater certaines choses? Te, so nalobi mpena barater na motema mabe. Na niveau ya Ferre, na place Ferre auteleli, na place akomeleli, asali su un pas. Aréussir na niveau na ye, en tout cas aréussir. Tomoni bato, tomoni mpenza bato bakotaki. Oui, Ferre aréussir kuna ya réussir. Et sur le plan organisation, déjà Ferre aka na baproblème organisation ebele. Nga mo nde navandi awa, naza mpe victime ya baorganisation ebele ya Ferre. Bafutaka bajournaliste mbongo te. Elakisi te ke Ferre azangi mbongo, mais bato bagéraka, bapesaka bango pouvoir ya kogérer bajournaliste, baosala mabe. Eke ya kitoko te. Mutu moko akozala mpe ayebana te, mais makambo aoloba sur Ferre ekokitisa, oui, ekokitisa mutu. Donc so bomoni, omoni professionnalisme ezalaka nini? Tobai tobengisi 10 journaliste, mais na 10 journaliste, faut bosatanda mpe mosusu baoya, bobengisa bango te, botie su mwa 20 moko ya de plus. Na feti tosala yango te. Yo moko mpena na yo moko mpenza okaboleli, yo moko mpena okaboleli bato 500 invitation, mais yo moko olobi susu, mais bolamba mpona 550, on ne sait jamais, mama koya na bana. Donc eza kaka bongo, ozo comprendre? Mais kodénigrer quatrième pouvoir boye, bajournaliste. Ouais, parce que nous voyons déjà ba réaction eza ya malamu te sur la place publique. Donc koto wana mwa eza mpena mal organisé. Mais sinon, stade des Martyrs na bango, du côté plein, Ferre asali plein te, mais akotisi bato. Sara asali plein te, mais akotisi bato wana. Ouais, quand on parle de plein, plein ezalaka te bato batondi kaka bavandi na kati. Plein, il faut débordement ezala libanda mpo toloba plein esalami. Mpo moto alobake na le natondi, kokanisaka te soki olie osisi, olie osisi biloko nyonso, sani etikali vide, obi otondi. Otondi te. Moto aliaka atondaka, faut atika biloko, bato bakocomprendre ke e Sara akoka susu te. Mpo neti Brian na nga amolelo aliaka, soki olingi oyeba ke Brian atondi, aloba: "Non papa, c'est tout papa, je suis rassasié." Atiki. So omoni aleti asisi, kokanisa te so otielaka bana biloko na sani, bale basisi, batondaka, batondaka te. Ale asisi mpo atondi te. So atondaki, anga atika, nga natika biloko mosusu ke nakoki susu te, mpe natiki. Donc Ferre a fait le plein, mais atondisi te. Mais Sara, côté kuna, nga nazalaki mpe wana, j'étais témoin ya événement. Je suis sorti, nakanisi na longwe stade ba 18h30. Ba 18h30, quand je sortais, je voyais aussi certaines personnes entrer. Moi, je pense que tosala émission mpo nga na tosala débat te, na expliquer kotonda bien. Ah, ok, non. Atondisi bato, mais kosala plein, asali. Mais c'est là aussi, peut-être aussi, je peux peut-être voilà. Bato bakoti. Vous compléter. Oui, bato mpena bakoti papa, bato bakoti. Kotondi stade wana eza grand libulu. Kokotisa ata bato moke ndenge Héritier akotisaki wana, eza lipa moke, eza lipa ya nguba te, eza facile te. Donc akotisi mpenza bato, bato bakotaki papa. Bo bato bayaki liboso wana, baa banyama, baa banyama te, baa bato. So baplace mosusu ezalaki bavide, oui, mais bato bakotaki. Mais asali plein te, parce que le plein, il faut osala badébordement, refoulement ezala. Mais félicitations na Ferre Gola. Mama Sarah, yo na kochuba. Yo bozaka mwana wenge. Eh? Te, eh, wenge. Bato mitema mabe nde baza kuna. Ata wenge te. Ah, bata wenge baza mitema mabe. Bana wenge. Baza mitema mabe, nga aza na wenge te. Très bien. En tout cas, c'est à féliciter parce que asala eloko mwa monene. Faut tobeteleka maboko. Très bien. Donc Ferre mpenza akotisi bato na stade. Bato bayaki. Mais asali plein te. Mais nga nde place nde ozoko mais olobi bien akoti bato na stade na nsima otie mais c'est-à-dire obomi bato wana nyonso to akotisi. Nalongola mais. Faut olongola mais wana ezala kasi asali plein te mais elongwe. Mais kasi nde mais wana otie yango na olongoli yango na français otie kaka na lingala. Mpo na français nde esonaka mabe mais eyaka na virgule moko wana esonaka bien te. Sikoyo longa na lingala virgule ezala te totia ata na lingala kasi. Donc asali mosala na ye bien, ezalaki rendez-vous, ezalaki mpe rêve na ye. Akokisi rêve na ye. Félicitations, nous sommes là mpona koapplaudir bastar na biso, baartiste na biso. Elakisi te oyo Sara alobi nde yango nde ekomami mpo bato baokanisa ndenge ngani mono azokote bamusicien ya Congo. Na côté déjà Ferre. Mais c'est son opinion en tout cas. C'est mon opinion. Eza misu na nga namoni kasali na ye plein te. Est-ce que elakisi ke nde Sara alobi Ferre asali plein te na poto partout balobaka Ferre asali plein te? Esuki na nga na chaîne na nga na monoko na nga te. Donc yo mpe côté na yo mpe so omoni ke asali plein, fungola caméra loba Ferre asali plein. Nakopekisa te, eza mutu na mutu azoloba bapropos oyo ye asali alingi. Voilà. Donc voilà. Merci mesdames et messieurs, bandeko balandi tozoluka sikoyo toleka na deuxième étape, toluka moyen tosala mwa comparaison ya trois stades oyo ebetami ya bapapa na biso oyo bamusicien ya mboka na biso bazo kosala fierté ya mboka na biso. Mais je vais signaler quelque chose. Vous savez, les analyses que nous faisons comme ça, c'est pour aider nos artistes et musiciens. Moi, j'étais présent, nazalaki na stade de Martyr. Moi, de mes propres yeux, je vis oyo nga namonaki. Te, nazoya na nga wana na oyo etali sponsor. Oza mpena na question na yo mpona yango. J'étais là, je vis. En tout cas, je dirais félicitations à Ferre Gola. Mais je vais demander quelque chose na staff ya papa Hervé. En tout cas, vous devez beaucoup travailler. L'artiste ye moko akoki kobanda osala makambo nyonso te. Il a le temps de se reposer, il a le temps de chanter, il a le temps de concevoir, il a le temps de penser dans ma moussus. Mais sur le plan oyo, ce que nous avons vu ces jours-là, bon, je sais pas si certaines personnes étaient émotionnées, paniquées par rapport à l'événement, mais vous devez beaucoup travailler. Vous ne pouvez pas continuer à laisser papa Hervé venir comme ça le matin à filmer na téléphone à et puis na page donc officielle, ça fait pas quelque chose de bien. Maman Sarah poto kene na comparaison. Na oh et les cas qui wana, cette faute est ko revenir na artiste ou bien dans son bureau. Nani? Désordre, moi ba imperfection, moi ba oignon donc les qui wana sur le plan négatif na koloba. Ezo ko revenir pas ya artiste ou bien mabe ya bureau na ye. Te eza artiste. Eza penza artiste. Je ne pense pas que à chaque fois makamba Ferre toi qui za ba bureau, cette fois-ci, c'est lui-même l'artiste parce que Ferre atalaki Fally. Ferre atalaki Fally. Tia lati salopette lokwa Fally. Atalaki pe wenge. Atalaki pe héritier. Ok, ko musika te. Nazo nalongola na kutu katala e Fally, Ferre aza mwana wenge. Wera tango ayaka concert. Ayaka ndeni. Wera na JB bazaka na barando ya musique. Osomona JB alati kizubanata, Wera pa ye na concert alati kizubanata. Nte, faut luka abeta eloko. Oyo eleki wana. Wana, oui. Aolinga même pas kutu bobala na soyo yaki osalaki spectacle, Wera asala elo suka na spectacle ako bimata na Lyon na stade. Ayaka na ba cheval. On comprend? Aoluka créer mo eloko moko boye. Yo za na entre affaire. Ayaki ndeni. Ah, Papa Hervé akotika normal. Ozo comprendre? Oh, j'étais là, Papa Hervé. Oh, aza mwana wenge. Wera yaka na ba extravagance ne moko boye. Déjà biso place kutu do to telemaki to balaki ozela ah tokomona pe Papa Hervé akiti pe na hélicoptère awa. Ba biloko wana fozela yango pa Fally, pardon. Ah, tika kaka. Tika kaka papa. Donc ozomona ozala na wenge et puis wenge yango eza te kozala na suka kuna waka pembe na Wera. Mokonzi na kati ya stratégie oyebaki ke Wera lelo oya ta mosusu na cheval. Wera lelo olata bacoboy. Wera lelo otya perike abuja. Wera lelo osala boye, oza wana ozalaki un bon danseur. Zela nanu papa na yo kino okanda mpo asali ata spectacle te, abini te. Oza bon danseur, Ferre ye bobina. Aza bon danseur nde bomoni wana. Lobaka ki patron ere mo etikisaka bango mabina, ma aza bon danseur. Oyebi obina, oyebi ke biso na Wenge so mpenza concert abeta stade te. Yo ozwi te image ya stade, bobetaka te, boyaka ndeni na stade, Baspectacle nini bosalaka? Wera so alinga banda concert po intimide public, abenda énergie ya public, asalaka ndeni? Nyonso wana obosani. Tout ça, il faut, ça compte. So tolongwe Wera, ezalaki bakikala bo kilelo. Otalaki Fally mpo ti olati salopette loka Fally, otala ye Fally. Fally atiaki senga pembe, yo otieli biso bras cassé. Quand même otalaki Fally, ozo comprendre siko nini oyo toleka te, toleka loba na anglais. Is turning is page. I passing. Yes. Ok. Tosali boye. Ocomprendre? Ata otalaki mpe Fally, soki otalaki Fally, Fally ayaki ndenge nini, amataki podium ndenge nini, baposition scénique azalaki ndenge nini, nini asalaki. À un moment il faut botika olobaka ke babiro te. Nde naza boye, tadi biro akopesa ngai conseil ya makambo tout, décision nga nde fo nalinga makambo yo oyebisi nga. Ah oui, hein, mais c'est ça dans la vie. Oforce nga te, yo okoyebisanga: "Ah Sara, namoni neti tokoma kosala bémission na balabala." Na oyoka, mais mpo nandima tosala na balabala, fonga mpe nandimaki atadi tokoma kosala na biso bémission na balabala. Ferre aza mwana moke te, Ferre ambiaka musique, Ferre akotangisa motu koyemba, ozo comprendre? Donc à un moment totika na koloba o échec soki badésacoté oyo eza Ferre te. Te, eza mpe Ferre, eza ye moko Ferre, parce que eloko nyonso bango bakosala euta na mot d'ordre ya Ferre. So Ferre abi bongo te, bosala yango propre boye, bakosala yango neti nga. Ti sikoyo na oregretter, naluki photo ya kosouhaiter Ferre bafélicitation, oyebi ke photo eza te. Ouais, jusque là nano mpe tomoni photo te. Photo eza te sikoyo. Tomonaka bafoto. Sikoyo ye moko Ferre na conscience na ye akoyeba te kaza artiste, fo azala na bafoto. Mais tout ça aussi, Sarah, mais c'est son bureau, c'est son bureau. Akozwa mongongo, loketu, kosola mpona mama mosusu. Bacharlie Prince bazala wana. Ye a changé combien de gouvernement, combien de bureau a changé? Lelo tokomi na balora tendance na bato mosusu, makambo yango ezocontinue. Namoni kutu nani wanga kala fort, nani komo ezala, nani, Blaise kala. Sikoyo oyebisanga, tobanda olobaka babiro, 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 babiro. Non, un moment ye moko ayebi ke nde naza boye, ifo natia ekipa nini oyo, ifo natia ekipa boye, ifo natia ekipa, ifo natia ekipa boye. Ah, Fally yango alata ye ndeni? Est ce que oyebi ke na ndenge afo te, Héritier alata ye koleka Ferre na ndenge afo te? Batelemi na podium wana, Fabrique azala te koleka Ferre na ndenge ya mabe te. Il faut mitala pe ti ke nalataka te mpo Fally alati salopette te. Mosusu Fally alata ye salopette, ezalaki sur le plan spirituel, barekomandaki ye salopette. Yo mpo oyeka na salopette, otali tai te. Fally aza molai, Ferre aza mokuse. Ah, tadi. Voilà, merci mesdames et messieurs. La canne lentement mais sûrement vers la fin de notre émission. Voilà, merci beaucoup. C'est juste pour que nos artistes bazwaka part na bango. En tout cas, nous ne venons pas seulement ici pour tolobaka que non, gloire à Dieu, yoza le tout puissant. Non, non, non. S'il y a des choses où il faut toloba, en tout cas, tokoloba. Et puis les efforts ya bapapa na bamama, tokoki konia yango te. Tokende mwa lombango na ngambo oyo etali comparaison. Mama Sara, bastade ti samedi ebeteli déjà misato. Wenge ebetaki, tonton Héritier abeti, papa Hervé aye kobeta samedi. S'il faut kosala comparaison ya bastade wana misato, mama Sara, okosala comparaison na lolenge nini? Oui, nalobi Wenge ebetaki, tonton Fally abeti. Le warrior, veuillez m'excuser, en tout cas, I don't know, problem is here. Donc, is my bush is betting is libax. Donc, is betting is libax. En tout cas, I'm sorry. Libakus. I'm sorry for get ya tokos à la bike. Kataba ex dans la popo. Donc, c'est-à-dire, excusez-moi quoi. Donc, You parling is ex is ear. Non, ton Fally is parling is ye concert is Brazzaville. Kata ba ex à la popo à la baille. Ex is English. Yeah, ex is English. Ayibosani ex is English. Exing. Cutting is exing. Cutting is exing. À la popo à la popo is English. À la pops is à la popo. Cutting is exing à la popo. À la baille. Voilà. Mesdames et messieurs, il y avait Fally Ipupa, Wenge, Mozika 4x4, Héritier Watanabe et enfin Papa Hervé, Mama Sarah. Comparaison na yo na ba concert wana mine. Ekoki kozala ndenge nini mama? Comparaison wana Mama Sarah, il y a 4 concerts oyo tobetama. Mais na 4 concerts wana, sans vous mentir, eloko na constaté, concert a Fally ayaki na bandroid ebele, bachombo ayaki ebele. Bachombo ayaki kaka likolo boye, baofilme, baflash ya bacaméra, donc na biso suka. Comparaison yango kaka na baflash ya batelefone? Oh. Tocompare. Nzambe wana. Baconcert ebetami nini? Parmi 4 concerts wana, eloko ya liboso nanu oyo ebetami na 3 concerts te, oyo namoni kuna te, eza batelefone ya baandroid. Ba flash. Mais peut-être po Fally peut-être do abetaki akotaki na butu, yango wana Fally ba flash ezalaka mingi po Ferre ela koti na moi quand même ça. Te, yo tangi ka Ferre bongo Héritier. Mais hein? Ah, Sarah. Bongo Wenge 4x4. Ba vieux mpe bakotaki déjà retard, bato aussi balembaki, donc c'est normal, non? Bon, en fait, c'est-à-dire omoni 4 concerts wana, faut tobetela bango na maboko. Ah, oui. Nga na obetela nao bavieux te, parce que ya bavieux na okonta yango te, mpo basali force, basangisi baforce. Eza te ke ower abeti ya page bapart te, basangisi bafanatike na bango. Bango déjà bamesana, mesanaki na yango. Concert na bango te, bamesana ye te, oyo elie bango mpe. Bon. Stade elia bavieux, donc malgré basangisi ye force, mais eliaki bango. Donc naolinga plus kolobela cinquième génération, Héritier, Ferre et puis Fally. Donc baza bapersonne déjà premièrement à féliciter, parce que bavieux wana batielaka bango bandiba ke bapeti oyo malgré succès baoleka a te, baobeta a te. Yango omona na video moko Fally alobaki na bango, alobi bavieux batiela biso ndiba moko, batiela biso lokola limite. Donc nga na kobeta, na korenverse stade wana, mpe baya ya tu baoya na nsima na nga bakorenverse yango. Donc on dirait prophétisa eke bato tu baobeta stade wana efungwama, baolongola bapoint batielaka bamusicien. Donc ezalaki likanisi moko ya malamu. Le guide abandaki, tomoni Héritier mpe azwi, tomoni mpe Ferre azwi. En fait, na ba trois concerts wana, s'il faut faire la comparaison, nakoloba concert ya Fally na ya Héritier eza baconcert oyo babeti na baforce mpe na baeffort na bango moko. Ya Ferre na otiango mwa mise à part, parce que ya Ferre eza lokola union sacrée. Na ndenge nini, mama Sara? Union sacrée, na union sacrée lisusu do na musique? Kasi union sacrée ezalaka te concert ya ntintsani, sangisa, ozwi bagaulois otie, ozwi bavillageois otie, ozwi bakofifile otie, ozwi Wenge Musica Maison Mère otie, ozwi Wenge BCBG otie, ozwi bagims otie. Donc eza tintiani mpenza, sangisa sangisa. Donc nde eza wana, bafane na bafane bazali na bacolonne na bango, bazalaki bien classé wana. Mais au moins bango nyonso tu basali baeffort, babeti baconcert na. Mais ça aussi, maman, ça prouve suffisamment barelation ya malamu bandeko na ye wana. Kasi yango nalobaka boye, bato balobaka ke Fally nde balingaka mingi, Wera azalaka na bakomba. Alors na makambo oyo, stade ndenge ebetami lelo, bato bakóma na niveau ya comprendre ke nani azalaka combatif makasi koleka. Bacomprendre que lelo Fally nde azalaka combati Ferre. Bato, c'est tout le monde oyo asouhaité bonne chance, atindi bafan na ye baapporter un plus mpo aréussir ku na ye. Mais na baconcert mpenza, moyen tosala bango nyonso tu comparaison te, parce que mutu nyonso to ayebi ke Fally aza le guide na bango tu. Ye moto afungolaki stade et puis abeti stade wana comme il faut, ndenge akanaki yango, sans baappui ya bato, parce que motu to apiaki ye mokongo, azwa te, esimba te. Surtout bavieux ya Wenge banyataki ye mpena bandiba, esimba te, esimba te, esimba te. Mais Dieu merci, esimbaki. Héritier mpa ye komeka, esimbeli Héritier na niveau na ye. Bato bakóma na niveau ya kocomprendre ke eza niveau par niveau. Ah, oui. Na niveau Héritier esimbaki. Ah, oui, hein. Malgré bosekaki ye mpia mpiaka, sikoyo na niveau ya Ferre, ya niveau ya Ferre esimbi te, parce que aza na kati ya Union sacrée. Yango nga mpo na osoke bafanatique ya Ferre te, mpo na osoke bafanatique ya Ferre te, eloko na oboya kaka koloba na bango vérité ke na ndenge mpenza ya kiFerre esimbi te, parce que Ferre efalaka asala na bapropre effort na ye sans kolelalela de gauche à droite, batindele bafan, basala boye, basala boye. Normalement Ferre efalaka beta, aprouver de quoi il est capable. Na niveau Héritier esimbaki, na niveau a Fally mpe esimbaki, mais na niveau a Ferre esimbi te, parce que ya ye mpenza Tintani. Mais Tintani, mais Fally avait invité beaucoup de personnes invité. Par rapport il y a Nalinga tosala no débat, nalinga tosala no débat. Invité des gens, yoka yoka, mais bato nabengisi wana, soki baa na volonté ya koinvite bafanatique na bango, baya te, baoya te. Mais ye azwaki baannonce, Kofi atindi bakofifi, Fabregas atindi bavillageois, na Gims asali video, atindi bato baya basoutenir Ferre Gola. Siko oyo a Fally eza wapi? Nani atindaki bato na ngambo a Fally? Soki tobi tozonga wana lelo oyo, so tobi totanga bagrand na mboka na biso, totikala ondire na Kofi, Wera, JB. JB, oui. Moto osusu bango babengaki, bamonaki eloka azalaka makasi koleka bamusicien ya Congo, eza Gims. Bakomi neti 4 et JB, Wera, Kofi baa banzambe ya popularité. Nayebi ke oa d'accord nanga, moto aleki bango bato misato wana aza te. Moto alekaka bango. Moto alekaka bango azalaka te. E tobakisi su na Gims, bapesaki bamot d'ordre na bango, bafanatique na bango bakende kotya Ferre appui, basoutenir concert ya Ferre Gola. Donc concert ya Ferre Gola eza unique en son genre et eza lokola bandeko oyo base poumone na baforce na bango, na bafanatique na bango, na promotion, na façon de faire les choses na bango te lokola Fally. Donc concert ya Fally eza incomparable e bakompare yango ata na concert moko te na génération na ye, azaka ye moko. Donc moto asali nao makambo lokola Fally aza te. So lelo bagaulois babi Ferre akomi nanu te, masamba debe ezela ye ti Angola ezela ye, badevoir ebele so tobi. Mais masamba debe mpe donc etonda te. Te, wana masamba debe etonda te, wana yo olobi, oza journaliste, fo ozalaka na bapreuve. Tia ata bato balobi ke etonda te. Oui, sikoyo bato wana balobaki, eza bato oyo nakozwa témoin lokola bad wana déjà, bad bademer, bamumbaya, banani baza. Sikoyo bango balobi, les gens qui accompagnent Fally souvent na makambo na bango. Bad motu balobi ke etondaki te. Ouais, basala. Sikoyo nga loka na mayele, nazoba te na oyoka bad te, nga fo namona. So oyo ovivaka na koyoka bato, nga na vivaka na namoni na misu, na jugeaka. So namoni, namonaki ya Ferre, na juge, na ojuge te ndenge yo osala jugement na yo selon bademer te. Nga na mayele, na osala jugement na nga selon misu. Mais sikoyo komona yango, il faut ovivre donc sur place. Ya te, sur place te, papa, na video elakisaka. Non, le vidéo ya. S'il te plaît, s'il te plaît, soki video ezalaka bongo te, tadi wa mayele, badeba mosusu kolingaka kokota te. Non. So tokoti na ocouvert noir sur blanc, s'il te plaît, parce que soki eza video, bato bandimela yango te. Mais bato bazwaka bacontrat libanda ya baproducteur, bazwa yango sur video, bayaka sur place te. Donc côté wana ecloche o bien te par rapport à réflexion wana ozwi te. Oui, parce que mais même bajoueur, s'il te plaît. Mais maman, même bajoueur, même Fally lui-même est conscient que na masamba débat, il y avait des couacs. Te, makambo bakwaka oyo oloba. Ngana il y avait des couacs que la population, soki en terme ya baplein Fally, personne ne peut courir Fally, mais en terme ya oza na besoin, s'il te plaît, non. Zwa caméra, sala analyse. Oza na besoin osala débat ya plein ya Fally ya masamba débat. Ozwi caméra na yo na micro, osali débat ya plein. Mais pour t'informer, na niveau ya réflexion na yo, ndenge oréfléchir ke bajugeaka na video te, eza échec, parce que biso tu bato batalaka biso bayaka sur place te, mais bajugeaka ke jo asali plein na video. Yo otala Gims te, mais na minoko na bino boloba Gims abeta Stade de France etonda. Otala yango wapi? Okendaka France? Tomona yango na bavideo. Alors jugement eutaka mpe par video. Donc koloba na yo ke bajugeaka na video te. Avantage mpe ezalaka ke soki mutu moko azalaki lo sur place. Te, mutu akozala sur place. Akoki koya. Akozala sur place, avécu misu na wana yanga ya ndemo te. Je suis désolé, tadi ton opinion na opinion na nga na savoir na yo. Dans ce cas au moins vous avez raison, mais le témoin, celui qui a vécu l'événement, so alobi: nazalaki, namoni papa Diego alati chemise ya pembe, Josué alati ya rouge, là c'est autre chose. Kasi kozala na kozala, tokozala yo ozanga mpe naza yo, omona nde mosunga mpe namona nde mosusu. Voilà. Nga najugeaka selon bato te, mpo naka zoba te. Najugeaka selon Sara. Donc ata yo olobi A, nga na koloba B, parce que naojuge nde naomona, naokota na sentiment ya réflexion no te. Nasalelaka intelligence na nga, nasalelaka savoir na nga, nasalelaka mayele na nga. Na bastade wana, bango nyonso tu bauti kobeta. Namoni na nga stade oyo tokompare yango na stade ya Fally te, mais bango nyonso tu babeti Stade de Martyr. Selon succès ya mutu, selon niveau ya mutu, selon mpe kisi ya mutu, Héritier a remplir selon carrière na ye, talent na ye, niveau na ye, félicitation. Fally mpe asali le meilleur na ye, félicitation, mpo ye nde aza le guide. Ferre mpe asali na niveau na ye ya association na bango ya baunion sacrée, félicitation quand même, union sacrée. Mpo bato mpe oyebi ke ngai na ofélicité Ferre mpo ya nini? Bato bakotya o poids, mais etonda mpe te. Mpo ya Héritier mpe JB asala mono. Yango na oloba bato bakotya na bango oyo mpe poids, mais etonda mpe. Donc azomérite kofélicité Héritier. Batiaki ye poids na bavie, batiaki ye poids, mais niveau Héritier eza niveau ya Ferre te. Donc c'est tout à fait normal. Ntango mosusu mwa bato bayaki wana, Héritier ezalaki mpo baJB balobaki mpe bawera etu basoutenaki. Héritier aza na début na ye ya carrière, aza na expérience lokola Ferre te, na répertoire lokola Ferre te. C'est tout à fait normal. Mwa ndambo ya bato wana oyo bayaki na niveau ya Héritier ekokeli ye, bato mpe baye na niveau ya Ferre ekokeli Ferre, bato bazalaki mpe mpona Fally ekokeli Fally. Donc bango misato basali kaka fierté ya mboka. Kocompare bango, baa ndenge moko te. Moyen tocompare bango misato eza te. Omonaka ya ye ezalaki boye, ya ye ezalaki boye, ya ye mpe eza boye. Donc moyen otya bango nyonso na balance eza te. Bato mosusu babeti na bapui ya bato, bato mosusu babeti na baeffort na bango, bato mosusu babeti na niveau ya carrière na bango. Siko tocompare ndeni? Eza okobomi Héritier te. Place Ferre na Fally baza, yo okotisi Héritier, tocompare te. Voilà, mais non, mutu na mutu abeti stade na ndenge na ye, na niveau na ye, c'est bon. Mpona tia yo mungwa na monoko, tu parlais déjà ya situation que avant tu répondais aux Gaulois avant de faire la comparaison. Donc Ferre va remplir au bandaki na masamba débat na interrompaki yo. Peut-être que tu avais l'acheminement de quoi de Non, à remplir ka ba remplir ba critères. Ba remplir ba critères s'il faut baza na besoin bakoma se comparer na Fally. Badevoir eza ebele. Fally atikeli Ferre badisque d'or, baplatine, babercy, baplace ya koremplir eza ebele. Abeti kaka, abeti mpe na Angola, stade ya Angola, abeti baplace ebele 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 ebele. Ferre ifo azonga na mouvement monde. Abandi awa, abeti na Congo kitoko, akoti mpe neti babraza, Angola, abandi kobouge bouge, kotambola tambola, omonake eosala ye bien. Fally à un certain temps akomaki incomparable. Bakompare ye na nani? Moto akompare ye aza te, parce que polémique loyale wana ezalaka JB abeti na Zénith, Wera mpe abeti na Zénith, eza te. Batikeli kaka Fally. Sûrement ça. Neti boye awuti kobeta, abetaki Bercy. Nani yango susu akobeta Bercy mpo tosala bango ata comparaison? Aza te. Bakombata kuna bakoma koboya. Ye abeta ndenge atie pa arena. Ye balobi azalaka master ya président ya France. Yango France nde bayaka kosoutenir ye na nsima, batiaka mamu na bango. Mais oyebi eloko oyo esexi ngai ye? Natali conférence ya Ferre. Ferre alobi artiste moko moto asaliki ba basponsor baya te. Place nyonso andokende okota bakale na bakale. Sikoyo seke Fally yango aza partout, hein. Donc toloba basponsor oyo nyonso baa bacamarade ya Fally, toloba bongo. En quelque sorte. Ke yango na oloba. Parce que là, nous avons vu. Ye moko Fally zela, ye moko Fally na concert na azalaki na combien de sponsors? Moi ebele ça va. Te yango nalobi azali na combien de sponsors? Kotanga kodéterminer yango boye, en tout cas naza Bralima na Bracongo, bango nyonso mibale bazalaki. Bralima azalaki, hein? Azalaki na nini, na meeting. Bracongo azalaki. Oui, Bracongo ndeti azalaki te. Na Nkoi. Te, Bracongo ezalaki te. Sikoyo oyebisanga basponsor wana nyonso, so Fally azalaki na Airtel, bongo Ferre yo kokozwa Vodacom te? So na Airtel Fally aza na relation, zwa Tigo. Soit na Orange. Donc toloba baréseau wana nyonso bazalaki na stade ya Fally, lokuta. Omonaka Fally azwaki réseau moko, bongo tous les réseaux wana Ferre bazozwa yo te ndenge nini? Ata babaka zozolokolo kilo, hein? Baréseau wana nyonso wana, mpo nde naza boye, c'est-à-dire so naza na barelation ya baréseau wana nyonso, c'est que baréseau wana nyonso fo basoutenir nga na baévénement na nga. Siko soki Fally ke Airtel moto esoutenir ye, bongo Tigo, bongo Orange, basponsor to wana bango baza ebele na Kinshasa, baMarsavco baza, babiloko eza ebele, basponsor baza ebele. Asko basponsor wana nyonso na otuna baza kaka pa Fally, kaka Fally moto azodirige bango na batélécommande, bosoutenir Ferre te. Sponsor atalaka intérêt na ye. Revenu. Ferre aza artiste mokie te, aza lipa na nguba te oyo lokwa babina file te. Ferre aza mpenza Ferre, aza na baniveau ya baFally. Sikoyo ntango sponsor aotala événement monene Ferre abeta Stade de Martyr, intérêt eza visibilité na nga, natya libaya te. Donc peut-être babandaki kosous-estimer yango, bazalaki sûr te ke elekani. Voilà, donc peut-être mama Sarah, les sponsors babandaki kosous-estimer, kobanga mwa méfiance. Vous savez, pour sponsoriser mutu, c'est pas facile, hein, na niveau il y a faire, il faut donner de l'argent, il faut à la fin il faut normalement ba revenu moko boye. Normalement Ferre accusé na ye, Ferre nde azo accuser bato. Nde nauti oloba, Fally akokanga basponsor wana nyonso tu te, mpo sponsor otala intérêt na ye. Donc Ferre atika koaccuser bato, eza kaka azalaki au point te, azalaki na à jour te. Est ce que oyebi ke bato bakoma olobaka Héritier aleki Ferre? To marché bamonte. Ouais, il y a un temps c'était comme ça. Koma ke Héritier aleki Ferre, Ferre aza sus te. Alors Héritier plus visible que Ferre. Donc voilà pourquoi Ferre fa profiter mpe na concert na ye oyo ase créer visibilité na ye, azonga abeta baconcert, amizongisa na place na ye. Donc so basponsor baboyaki parce que Ferre azalaki su au top te. Ferre azalaki su na place te ke o artiste star aza na succès. Moto ana succès, sponsor ayaka automatique. Na baévénement boye, en tout cas peut-être moi j'allais peut-être comprendre si ebimaka même ata na monoko ya bato ya bureau ya papa Hervé que na monoko na ye moko. Tobimi, toke koluka, mais esali boye. Or na baévénement boye nde les sponsors bayaka ebele, yo nde sikoyo okomi kopona Oh te. par rapport ya cachet na nga, je dis, mpo na affiche oyo na nini na nga, nasengi par exemple 1 dollar, yo so oboyi 1 dollar, d'office oza déclassé. Et puis eza eloko moko bagaulois bazoyeba ntina sponsor te. Abeti concert sans sponsor, papa. Quand on parle de sponsor, c'est l'argent. Bozolinga bosala illusion ya nini ke Ferre abeti concert na ye sans sponsor? Sponsor, c'est pas le plein. Fallait koka ozala ata na 1000 sponsors, makokai mpe kosala plein te, parce que sponsor ezobakisa bato te. Les sponsors, c'est des pognon, c'est seulement l'argent. Ezaka mbongo. Eka mbongo ene monenga abelela mama Denise pasi e ndenge moko oluka mbongo, c'est de l'argent. Sponsor elakisi te ke o abeti sans sponsor, donc bato wana batondi sans sponsor, eza na sens te. Sponsor eza mbongo, sponsor eza bato te. Il faut faire aussi la différence entre le sponsoring, marketing, ma public et tout ça. Oyebi ke na Congo toa na mosala ebele osala mpona kosunga communauté ya kozala na compréhension ya balangage facile. Bato bayebi même pas valeur to définition ya sponsor, bayebi yango te. Voilà pourquoi omona bagaulois baokoma na bacommentaire abeti sans sponsor. Sponsor abatisaka nombre ya bato te na nini. Donc sponsor aza juste na besoin ya visibilité oyo star aza na. Oyebi bato combien babeta mpe baconcert na basponsor ya makasi, me babeta piaka? Baza ebele. Baza ebele. Sponsor ebakisaka eloko te. Sponsor eza nango kaka kasha mbongo ka star akotisi esili nango. Eza ndeti ndenge tomonaki baoyo bazalaki wana. Voilà, émission na biso esili awa. Je suis Miezi. Mais sinon, Ferre Gola, félicitations. Ouais, félicitations. Félicitations. Mais nga, à part félicitations, on sait na papa Hervé, son entourage, son bureau, en tout cas, bamekosala effort mama Sarah. Omoni ezalaka te kaka sortie médiatique nyonso ya papa Hervé, il faut et nécessiter makambo moko boye négativement kaka les gens parlent seulement sur le plan négatif eza bien te. Tozala pe R moko. Tu sais combien ça fait plaisir ça et ça la esengo. Fally atelemi boye balobi c'était un Congolais. Fabregas atelemi boye balobi c'était un Congolais. Ferre atelemi boye c'était un Congolais. Ça fait donc et ça la esengo. Regarde ndenge papa Roga Roga azalaki na Brazzaville. Awa et Ferre aza. Mais tu sens que non le Congo Brazza ba beti na ngambu na bango ba kino ba beti ah ça fait la beauté, c'est la culture congolaise ne mutu epanzani. Et avec son système oh donc asalaki ya ba live en tout cas c'est ça c'est la première fois pour moi, il faut qu'on se le dise, c'est la première fois et c'est là où j'ai trouvé encore une fois l'intelligence. Il y a peut-être, il y a ba organisateur, il y a événement, oh, mais en tout cas le bureau, vous devez faire un effort de bien côté qu'a produit où ils allaient faire école là. Ils ont motuya en tout cas. Ils ont vraiment motuya. Alors Maman Sarah tozo kabona awa yonanga un dernier mot pour tout le moyen to kabona pour na émission lelo. En tout cas mingi alobeza te, mingi alobeza te tadi. Mais félicitations à Fally parce que azolakisa bato de quoi il est capable. Moni stade ya Masamba Débat ba wera ba beta na ba stade wana, bato ebele ba beta wana, mais sala nango ba ngwima te. Alors abeti awa esala ngwima elamusi ba musicien 5e génération ba komi kobeta ba fere ba ye ba héritier ba ye. Ake susu abeti na Masamba Débat public pe population ya Brazzaville ba bite roga roga yo faut po beta Masamba Débat. Donc Fally aza guide ka na Congo, ta komi guide ti na Brazza. Donc en tout cas chapeau na ye babimaka ma malamu eloko ebomaka biso ba congolais moto aosala malamu bozoluka bo ignorer mais posa na bino pe ya bosala lokwa ye ndenge moko na Fally makambo nyonso Fally osala omoni ba musicien tout ya Congo ba rêve ya Fally baluka basala makambo Fally asalaka mais na teva oleka ba ignorer biso tokobeta stade bato bakokufa te mais idée ya kobeta nanu stade oza ingrat euti pa Fally yango yo po zwi parce que Fally atia stade même avant ba vieux eloko wana bato babosanaka katiaka martyr avant ba vieux ba vieux babeti martyr balingi babeta martyr babimisi nini na bango Fally akati promotion à respecter ba vieux après yo osala promotion après ozo comprendre. Donc il y a beaucoup de choses à dire sur nos musiciens mais des fois ba décevoir bato parce que balinga critique te mais critique wana eyeda bango. Donc quelque part bato ba comprendre que Fally aza na unité de mesure ya ba musiciens tout ya Congo baluka basala lokola Fally bosala yango na ndenge malamu botika ko critiquer po bino mona bosiso kati balete bofingaki bino mona bosiso kati balete bobeti martyr emeli bino ekomi koluka ba soutien de gauche à droite ozo comprendre. Masamba Débat pe eza wana ezozela bino Bercy pe eza wana ezozela bino ba défi ya korelever eza ebele kozwa ba disque d'or ba disque platine tout ça botikeli charge wana kaka Fally. Or il fallait bozalaka oyo azwi platine oyo azwi d'or oyo azwi boye oyo azwi boye azwi boye. Est-ce que oyeba que même Fabregas aleki Ferre azwa non disque d'or te Fabregas azwa il paraît azwa na ya mado Ferre non azwi te carrière ne mobimba aleki même na Fabregas na carrière na répertoire na tout mais azwa nanu disque d'or te. Donc il y a des relevés, il y a des défis à relever. Bon se concentrer na travail au lieu ya koya ko critiquer ba effort ba ninga na bino musu ba ministère ba osala, ce n'est pas bien parce que lobby aura rattrapé bino. Donc voilà. Merci, je suis Miezi. Nzambe azala na bino, le musicien congolais poser des actes qui vont rester lobby bato bakanisa bino na makambo bozo sala lelo. Ezala pe tozwaka exemple ke ya salaki, wana salaki. Tala ye kutu à l'époque ndenge lelo tokoma pe kotanga otangi Kofi, otangi Wera, otangi JB. O ekotikala na mitu ya bato éternellement et otikala obosana te. Mais na nyonso eza na papa moko na regrettaka ti lelo efazala milliardaire na musique eza Wera son parce que Wera aza na toute une école. Jour kaka bato wana na ba bureau ya papa na bakoloba ke non, nous devons maintenant propulser musique. Ya bano ya biso na bakoko ya biso. Ça sera quelque chose de bien. Je souhaite. Lobi koleka lelo. Merci.